omniscient. Donc, Nzambe azali na boyebi nyonso. Boyebi nyonso ezali kati na ye. Likambo ya Jonas oyo oyokaka yango na ntango. Jonas Nzambe nanu mpona mawa na ye na Ninive akokaki kosala likambo na Ninive, akokaki kosala likambo ndenge asalaki na temps ya Noé. Omoni ete na temps ya Noé nayebi te soki bato bazalaki prepare mpe soki ndenge nini. C'est sûr maloba ya Nzambe esakolaka na yango kaka bato bayokaka, me ntango toyokaka mosusu moyen totia yango en considération ezali considération ezalaki mpenza te ya liloba ya Nzambe na ntango na Noé. Yango tomonaki ete Nzambe na ye amonaki ete bosi tro te na kokontinue kovivre susu na bato te toyebi ete abomaki mokili mpe kuna abikisaki kaka 7 personnes. Kaka Nzambe wana tozali kotala ti tokoma na niveau ya ba Jonas. Nzambe suko azali kotala mboka ya Ninive, azali kotala lolenge ya mboka ya Ninive, azali kotala bato pe na mboka ya Ninive. Mwa bato bazalaki pusa bapesi motuya na bango soki totala na verset 4 na motuya mpenza ya mboka ya Ninive bato bazalaki kuna bazalaki bato ebele. Me Nzambe amonaki ete po abebisa pusa akomaki na point ya kobebisa. Nzambe na bonzambe na yebi te na kosala eloko wana te. Malamu natinda liloba. Alleluia. Alleluia. Natinda lisusu nakebisa. Natinda moto nasalela moto po ete apesa bokebisi epai na bato. Soki bayoki ngai wana ekozala malamu, mais soki bayoki ngai te wana ngai Nzambe na kozwa décision ndenge ngai nazali komonela. Nzambe wana azali Nzambe ya mawa. Yango toboni ete Jonas azali kozwa mission oyo ya kokende kosakola liloba ya Nzambe. Jonas akita na Ninive asakola liloba ya Nzambe. Ta mosusu bato bakoli kosimba ba liloba ya Nzambe pe babongwana. Me Jonas o Nzambe aponi po akende kuna na Ninive. Nzambe alobi na ye telema kende na Ninive. Okende kokebisa bango. Oyete ngai Nzambe nakomi kotangela bango mikolo 40 jours kaka batikali na yango ya grâce. Donc il est tellement kende kosakola na kamwa mikolo etikali pona bango. Oyo ngai Nzambe natangeli donc kende osakola liloba. Ta mususu bakondoka ngai. Bani anga bote na biso bote. Jonas ayambi liloba ya Nzambe, ayoki liloba ya Nzambe. Jonas nayebi te na bomoto na ye ta mosusu azalaki na likambo kati, donc ayebaki bato ya Ninive, ayebaki bango. Soki totangi na maloba ya Nzambe kuna azali kokiamebe bato wana ata ngai Jonas na kei bato wana bayokaka. Bato wana bayokaka. Jonas na mayele na ye na bomoto na ye amonaki ete ata azwi liloba ya Nzambe kende. Jonas atali abi bato wana baza mitu makasi, bayokaka te, batosaka te,
bazali batetu. Donc kutu ata ngai na kei ngai Jonas bakomona ngai na nani nazali eloko te liboso na bango. Donc na eloko te naza eloko te liboso na bango. Ngande bakoyoka ngai te. Jonas amonaki epai na Nzambe abi te nayebi bato wana ndenge bazali ngai nakokenda nga kuna te. Ona Jonas amonaki ete Nzambe apona ne mutu mosusu akende kuna me mpona ye. Donc Jonas azalaki catégorique alobi ngai nakokende te. Arépondre nango directement epai na Nzambe te me na makanisi ya motema na amitungisi mpena motema na ye. Alobi ete na motema nga nakokende te puisque bato wana bazali bato moko ndenge baza bato moko bayokaka te. Donc baza nayebi kutu ndenge akokalifie bango te. Ngai Jonas bakoyoka ngai te. Mais Jonas abosanaki ete Nzambe azali kotinda ye. Amen. Amen. Jonas na place po Nzambe alobi ne telema akende na Ninive. Jonas atelemi na place akende na Ninive alobi ngai direction Ninive te mais na changer direction mosusu. Telemi o akima na ye na Tarsis. Azwi akomi mpe na libongo akuti masuwa. La place azwa masuwa azokende na Ninive abi te ngai kuna te. Ngai Nzambe atindi nga direction boye atindi nga gauche nga naza kokende na droite. Alors Jonas azwaki masuwa akoti po akende direction mosusu. Direction ya Nzambe te mais direction oyo ye moko alingaki. Nyonso wana mpona kokima Nzambe. Alobi nga nazokenda nga na Tarsis. Kuna Ninive kuna likambo Ninive etali ngai te. Soki bakokufa bakufa na bango. Soki mpe nini oyo nyonso koyela bango etali ngai Jonas te. Etali ngai te. Mais Jonas Nzambe abombelaki ete Nzambe ayebisaki ye mpona ntina na bato ya Ninive. Ye azali kotala liloba ya Nzambe te mais azali kotala bomoto na ye na mayele na ye na makanisi na ye. Alobi bato wana nga nakolonga bango te. Ngai epai na ngai donc nazali eloko te na miso na bango nakokende mpe kuna te puisque nayebi bato ya Ninive ndenge bango bazali. Donc Jonas azwaki masuwa ye wana azali kokende na mboka mosusu oyo Nzambe atindi ye te. Mais Nzambe azali na boyebi nyonso. Nzambe azali na boyebi nyonso. Nzambe ayebi banzela nyonso. Nzambe ayebi makanisi nyonso ayebi yango. Jonas tango azali kozwa masuwa ke na Tarsis Nzambe azali koseka ye. Alleluia. Alleluia. Kembo na yawe. Amen. Nzambe alobi tokotala yo ozokende na Tarsis entre tanga nazali kotinda yo na Ninive. Zwa na yo masuwa kenda. Akamati mpe na ye masuwa afuti tike na ye wana babandiko nana bazali kokende. Kutu alingi koapparaître place bato bazali te. Bote na biso. Abiso ki na vandi esika bato bazali Nzambe komona. Donc Jonas ake komi bomba penza. Na se penza kuna ya masuwa kuna donc mutu nyonso kutu ayebaki teke Jonas azali kuna. Donc akoti penza na se kuna penza avandi pe alala na ye pongi. Donc amonaki azali bien sécurisé kuna na se kuna. Donc lokola bato bazomona ye te amona pe Nzambe pe azali komona ye te. Bana na mbote la biso Jonas avandi na ye kuna. Tango avandi na ye kuna Nzambe alobi ete ngai na pusi na mayele. Yo Jonas mayele ya bomoto kasi ngai Nzambe nazali na mayele ya Nzambe. Jonas kovanda na se kuna tomoni ete pasi ekotaki na masuwa kokoso nyoko kolela kino batu isi ezalaki mpe masuwa ezalaki na bacommerçant bazalaki ebele. Alors omoni ete Jonas
apesi pasi kati na bato kende kobikisa bato bazali kokufa ye alobi ngai kuna te ngai nake epai mosusu tala amemeli bato pasi oyo bakoki kozwa te bakomerçant babungisi babiloko na bango puiske nzambe atindaki mopepe makasi eningisa masuwa wana masuwa eningani jusqu'à tel point donc mai ebandi kokota kati na bato me nzambe nde asaki grâce batinda te masuwa etobokaki te me mopepe wana tellement étranger bango omoni ete bazangaki kimia kati na bango bamoni ete ntango mosusu puwa eleki loka mopepe boye malamu to allégé to allégé nani masuwa puwa ediminue mpo tokoki kozwa kimia mpo tomeka konana soki tokende kuna ya solo mpenza soki puwa eleki pero ninga naza kopena soyo tokei tozwi bwaki kano rapide na boma wana tozali kokende tozalaki na poids normal bote na biso bote tozalaki na poids normal puisque tozalaki 4 personnes tozalaki 4 personnes na ye moko conducteur azayi oconduire tozalaki lokola 5 donc tozalaki poids normal mais ntango tonani tokomi moto azali komema biso na place atika na ngambo kaka ya Congo amoni ete na ngambo ya Congo pasi po tonana tokende ndenge mai ebandi kokoma deja makasi alors akoti na ngambo ya Angola akoti na mpuse na fleuve balimite ezali akoti sikoyo na ngambo Angola me nzoka nde na ngambo Angola ezala na ngambo na biso bakengelaka batia bato bakengelaka bote na biso soko okatisi na ngambo baninga en tout cas soko ozwi permission te bakosala bino mabe alors biso sikoyo tonani tokoti na ngambo ya Angola kusi tomonaki sécurité eza kote tobandi kokende tobandi kokende moto azali kokumba biso atali na mosika bi bapolisi angole bazolanda biso alors soki tokontinue bakometa biso basasi asalimi na bite malamu na baluka bakende na base na bango nakende kozwaka meme mikanda tozokende soyo tokende Angola tozwaka meme mikanda biso tokonte bakometa biso basasi tobaluki ti tokomi na base akolanda biso ntango tokomi na base na bango ntango tokiti toakoste na kati ya fleuve wana tokote na océan ntango tokomi wana babandi koseka bokontinuaki bamosusu batikalaki na ngambo bamosusu bakoti na bato mpo balanda biso abiso oyo bokontinuaki tobandaki kotala bino deja banda bokotaki tobanda komona soki boyaki te mabe elinga kokomela tokomi wana totalisi bamikanda nini bozokela tozokende likamu nini omangi likambo ya kofuta mboka moko biso mpe mboka bangole tozalaki na biso yango tozalaki na mboka ya ngola te kaka ye motu wana tozalaki na ye afuteli biso sikoyo tolobi sikoyo tokontinente sikoyo parmi bango bapolisi angole wana balobi te nga mpe nazokende soyo lokola mpe nazwi occasion ya masuwa ezokende na nani na soyo malamu nga nakota epai na bino mpo tonana tokende conducteur avandi atali abi awa ekomi likambo ya pasi siko okoboya ndenge nini okoboya abi awa ekomi likambo ya pasi alobi toza deja na poids ekoka donc soki yo okoti kati na biso ekozalaka mwa pasi kutu alobaki te esukeli ye na sia motema po alobi ete basoda angole bazalaka batata akoti yabo akoti sikoyo biso tosantire ete puwa sikoyo na moto azokumba amoni sikoyo puwa oyo azali komema ezali yango lisusu tokomi na danger tokomi mpenza na danger tomeki kopusa lokola yebaki nda bapolisi ya bi te tokokoma te mpona nali deja na puwa ya boko antuka tala yo moko nde tozokende yo moko bokumbaka babwato tala siko nde tozali kokende puwa ekomi donki moyen soki tokei vraiment tokozwa libebi donc comprendre biso c'est là soki bato mosusu eye kozala libre bongokotala bato ate naye biso tozokende meme biso moko ntango ya koti tobandi konana tomonaki ete vraiment changement ekoti kati na biso
papa Padiri nengaye kaza kabela. Mais ndenge nini boye? To komi ko tepa tepa boye ndenge nini? Abi kwa to bakisi, abi te malamu to zongisa ye. Malamu to zongisa ye. À faire comprendre les soldats wana ndeto ndeki to zongisia dima quand même. Tikala. Soldats ya kiti. To zongeli kwa normal, to komi na pepele na nzela to bali ko kile. Alors yango batu ya mandakati na masuwa da que le taxis tant maman qui poids électrique peut-être le poids électrique avoir un bateau donc ande ezaki likambo ya kwate mais ezaki likambo ya moto alléluia moto moko ayesi bango pasi akomisi bango na lolenge wana basali ba perte babandi kolela babandi kobondela nzambe kaka nzambe lokola pusi na mayele nyonso ezaki na mutu kaka nzambe apuse yake de busala kuna Jonas alalaki na ye fongi bato baza kotumisama balamusi ye me yo ndenge nini biso tokokufa tosalika mo miniti ebele awa yo lani na opongi ndenge yo ezali kotala yo te Jonas lere wana yebaki na eteke pasi nyonso wana bato bazwi pasi pusi azalaki na pongi Jonas atalabi te nyonso wana ekomi ezali mpona ngai ezali mpona ngai mpona yo sikoyo mutu no ozalaki kirie yo osali nini te nga nazokima nzambe nzambe atindi ngai nzela mosusu nga nazokende nzela mosusu donc pasi oyo nyonso boyewo bozwi wana Jonas azalaki na boyebi yo te pasi soki eyebi baninga ezali ngai nga mutu na porte malheur oyo epai ya bato nga nayesi pasi epai na bato atako soki asekaki bolimbisi me omoni ete perte ezalaki déjà consommé donc bato batali sikoyo yo nde moto oyesi biso pasi sikoyo yo moko omilobela tosala yo nini tosala yo nini Jonas alobi makambo mibale misato te bobwaka ngai kaka na mai soki bobwaki nga na mai puse Jonas na ntango wana azaki susu na posa ya kovivre te ayebaki soki nabwakami na mai nakoti na mai na océan lobiko kuna ezali te nakokufa bobwaka ngaka na mai mpo nasukisaka likambo esuka mpe na ngai mpe na nzambe yango tosi okobombama na molimo na ye epai wapi okobombama na molimo na ye epai wapi donc plasi tokobombama nzambe na biso ezali yango te soki mpenza biso bato tososolaka ya likambo wana mpenza ete nzambe azali na boyebi nyonso mbele tosalaka n'importe quoi te bote na biso te soki toyebaka ngo ete place nyonso bazali kokende nzambe azali na ngai elongo likambo nyonso nga na kosala présence ya nzambe ezali soki vraiment toyebaka mpenza likambo yango mpe tosalaka masumu soki moke mpe tosalaka masumu te mpe tobangaka nzambe wana koleka mpe tobangaka ye koleka mais eloko wana lokola ebungaka biso ntango mosusu tozali komitambusa na bomoto na biso tomona kaka nakosala n'importe quoi nani amoni ngai na bomoto nakosala boye nani akomona ngai mutu akomona ngai azali te okotala gauche okotala droite abi nakosala mutu akomona ngai nakoboma mutu akomona ngai azali te kaye ntango azali koboma leki na ye abel amonaki kaka ye te atalaki gauche atali bango toza na zamba biso mibale kaka nani akoye ntongo ye bazali te ye wana atie maboko na ndeko na ye me ntango nzambe azali kointerpele kayen leki na yo azali kayen azalaki lokola mutu moko azali kosuki aliko esenga aza gardien leki na ngai ozotuna nga mutuna nga mutu nabatelaka ye nga mutu nabombaka ye me nzambe ayebi ete ye nde mutu asali likambo mpona leki na ye yango azali kotuna ye ete leki na yo azali wapi kayen omoni ete azalaki réponse epai ya nzambe puiske ntango azali kosala oyo akanisaki na motema na ye
Donc il t'a posé ça déjà, on s'est opposé déjà acte. Alors au monétaire, Caïn a joué qui tout mot aux âmes d'appeler. Jonas, alors bien tenga ina kufa kaka tosila na nzambe. Nakende na ngala chora na ngala maiso ki bambisi bakolianga balianga bomo ina ngai esila kaka no nzambe ngo nakotala sikoso ki akotindla lisusu nani na Ninive. Azalaki na susi ya bandeko te bani ya nzambe oyo na biso te susi ya bandeko ya Ninive azalaki nango soki moke te alobi soki bakufa na ndenge na bango ngai nakokende te malamu kutu ngai nakufa na ngai ke na koma na Ninive bani ya nzambe tala degré nzambe azali koloba mais moyen totosa ezali te Jonas abi ngai kutu mais soki otosi nzambe te okotosa na nani soko yoki nzambe te okoyoka na nani Jonas abi malamu na kufa nzoka nde ayebaki te bomoi ezali kouta epai na nzambe kufa pe ezali kouta epai na nzambe donc azali na fongola ya nyonso ntango abwaki ye na mai nzambe ye moko ozabi nakokima wapi ata na se ya lobwako ya mai nzambe alobi ngai nazali na yo elo yango tomonaka mingi na mai o batioli mosu nazotala kaka nani soki bato oyo bato bazokokende poto soki na nzela soki ya nini wana bazali koloba bato mosusu bakufi me biso tobiki bobiki ndenge nini nzambe alobi ata na se ya mai ngai nazali kuna okokende na salibanga wana ngai nazali kuna mpe eloko moko ya mabe ekoyela yo ezali eloko moko mabe ekoyela yo ezali accident moko esalamaki avion eziki bapassager nyonso bakufi baziki me na kati ya avion wana mwana ya 2 ans ayi komonana kuna na bomoi bani ya nzambe te na biso mwana ya bomoi ya 2 ans amonani abimi vivant na avion wana azwi choc te azwi eloko moko te donc abimi na malamu nyonso avion ntango ezali kozika bato nyonso bakufi nzambe na bonzambe na ye azwi mwana wana ake kotia ye place ebende moko sikoyo ebende yango ezalaki na espace na kati mwana wana tala mayele ya nzambe mwana wana akota kuna ndenge nini ebende wana ezwa moto te po ezwa chaleur po eboma mwana ezwa moto te mwana avanda na kati kuna ebende wana ezika te donc ezwa mpenza nini te siko ntango babete avion bakende kotala antuka crash esalami bato nyonso bakufi banini siko ntango bazoi balusaka avion batala soki nini bakoki korécupere na kati nde ntango bazobalola eloko wana baloka mwana zolo bana nzambe aleluya mwana zolela bango moko bakamomela avion motu abiki te ndenge nini babi te tozoka mongonga mwana zolela ntango babalo babeki babuka sikoyo nani ebende wana nde bazobimisa mwana bana nzambe otela biso ote lisusu mwana wana azali kobima viva bazwi mwana 2 ans okotuna ye likambo nini mama oyo amemaki ye pusi ntango azobotala azalaki na kati ya mama na ye me mama akufi mwana abiki alors tala mayele ya nzambe ye moko na mayele na ye na boyebi na ye abikisi mwana wana asauve mwana wana soki combien de passager bazalaki na mwana wana abiki alors Jonas alobi ete nga nazokima nzambe wana ntango nazali kokima ye donc mpona Jonas abi nzambe yango soki nakimi akomonanga te donc kasi nakokende kokomba badongi akomonanga te
na sha mashua batami kuna nzambe abimisi ye amonani pe alobi te sor na nga sikoye komika lo kola moni nga sor na nga komika lo bwa kanga na mai tango bwa ke na mai nzambe atindi balena kende komela haleluya baleme aye kaka tango Jonas to bwa kama na mai to pasha mai pe ayo kango ale na libumu ya balene alors tala na libumu ya balene atako respire ndenge nini so tali lelo ko ni ko tela te ko tela nzambe ye mukati oxygène na kati donc a protéger Jonas na ndenge nyonso avandi kuna 3 jours avandi kuna Jonas kaka nakata libumwambisi ye azobondela ka nzambe wana ye azobundisa azobondela nzambe wana azobundisa wana oyo nzambe wana ye azali kozanga kotosa nakati ya libumu kuna azobondela nzambe donc ye moko pe Jonas ango elengela keni tai sikoyo liwa yango liwa ezoya kino bate kosanza ye kaka esika nzambe azali kotinda haleluya nzambe azali nzambe Zamba busina mairi bato nyonso awase solo akosunga biso ekolamba biso ye Nzambe azali tata solo nakobanga te Nzambe azali tata na biso solo nakobanga te Nzambe azali tata solo nakobanga te Nzambe azali tata solo nakobanga te Nzambe wana azali na boyebi koleka boyebi nyonso ya bato mokili oyo haleluya yango natalaka bato mosusu azali komitombola azali komimatisa nga naleki nga nazali nyonso ngai na donc ngai mpenza moto akokoka na nga azali te donc ngai naza komimatisa nga naleki na ngai nga naleki na mayele nga mayele na biso epa na nzambe ezali eloko moko soki tosololaka likambo wana mbe tokosala n'importe quoi te puisque nzambe ayebi nyonso soki tososolaka likambo wana mbe tosalaka mabe te tomibomanaka te mbe tomibomanaka te mbe tokozaka mpe toro epai ya baninga te mbe tosalaka mpe n'importe quoi te puisque ntango ozali kosala n'importe ozali kosala likambo nini ozali kosala lisu ya nzambe ezali komona yo haleluya lisu ya nzambe ezali komona yo mpe esika moko tokobomama ezali te na se amai azali na se libanga azali na se awa mpe oso inga binga mpe nazwi mapapu nakei na ngai nga nazwi masuwa nakei na ngai lokola nani Jonas nga nazwi masuwa nake na Tarsis nake na Ninive te mais nzambe na mayele na ye amemaki Jonas kino na Ninive haleluya ake kotia ye gabi donc bateau na ye penza ya makati penza komaki baleine ali tawa komi na Ninive waka ye baleine akomi na Ninive asandi ntango asandi ye Jonas abimi viva azali kotala nazali wapi kota penza koto naza na Ninive nzambe oyo azali lolenge nini akomesinaka kati na Ninive Jonas andimaki te akomi na Ninive ntango akomi na Ninive wana ali bon sikoyo lokola nakomi na Ninive nazali so na eloko ya kosala tika nakokisa kaka mokano ya nzambe Jonas
balobi atei liloba ya nzambe na Ninive. Ninive eza mboka monene okosala mission même pendant 3 jours, mais ya tambola na mokolo moko kamwa ndambo bisika ya akomaki wana asakolaki wana liloba ya nzambe yokami epai na bato 40 jours kaka etikali bandeko na ngai soki bobongoli motema te nzambe akoboma Ninive etikali kaka 40 jours donc ibomi tala donc azali kosakola sango malamu na mbangu donc mpona ye kutu Jonas donc azomonaka bo naloba kaka bayoka soki bebe lokala sa yebaki bato nga bayoka na bango te mais cette fois-ci nayebi te soki ekozala ndenge nini nasakola kaka ntango azosakola lokola ezalaki mokano ya nzambe liloba ya nzambe eyambamaki eyokanaki na mato ya bato mpe batosaki liloba ya nzambe batosaki liloba ya nzambe atako Jonas omoni ete nzambe akonfondre ye puisi azali koloba bato wana bayokaka te bato wana baza motu makasi bato wana baza lolenge na bango wana vraiment nga impossible donc nakoma kuna te donc makanisi ya Jonas nzambe akonfondre ye nakamwa ntango moki ateyaki liloba wana liloba ya nzambe eyokami ntango liloba ya nzambe eyokami bato batosi yango balandi balobi te nani akolinga liwa bani ya nzambe otala biso te liwa tokoka kolinga waza totikali kala 40 jours bakometanga 40 jours ka etikali so tolamuki lelo etikali 39 tolamuki 38 te malamu tobongolani te bongolaki te mana bango ezala mwana moke ezala mokolo ezala na bakutu bake musika na banyama na bango balobi bino mpe banyama na bino mpe tokosaka na elongo donc babongolaki mitema Ninive eyebaki. Alléluia. Alléluia. Ninive ebikaki. Babikaki. Mais Jonas ayebaki nzambe malamu. Ayebaki. Tango asakoli liloba ya nzambe bato babiki nzambe mpe abongoli na programme na ye. Jonas azali kotala lipe. Azalaki vraiment itie azali kotala solo mpenza babongoli mitema ya solo mpenza liloba nzambe eyokani ya solo mpenza nzambe mpenza abongoli position na ye. Jonas azali koloba ya solo nzambe azali nzambe oyo na kanda na ye akendeke mbangu donc azali lent na colère riche en bonté. Alléluia. Yango wana toprofitaka kosala masumu te po toyeba ete nzambe azali riche na bonté te nzambe asalaka na ntango na balobi soki ozali kosala lisumu yango ezali mabe donc ti ntango ozali kosala likambo soki oyebi ete ezali mabe sosola yango ezali mabe soki oyebi ete ezali malamu sosola yango ezali malamu mais soki oyebi ete ezali mabe yo ozali kosala yango donc okomi kosala lisumu yango donc okomi kosala lokola okomi kotuka lokola nzambe okomi kotiola lokola nzambe puisque oyebi ete likambo wana ekomema mabe ekotungisa ekosala boye me yobi nazosala kaka alors wana ekomi likambo ya mabe koleka bato ya Ninive basosolaki mabe na bango babongolaki motema bachangeaki bacomportement na bango na makambo na bango na bizaleli na bango mpe nzambe amonaki ya solo vraiment changement mpenza ekotika te na bango mpe soki mpe bachangeaki na bango te nzambe wana mpe alinga koyeba amen nzambe akomi na bozindo mpenza koyeba ete ya solo mpenza babongwani te bakose comporte su na ndenge bazalaki wana te yango wana nzambe alongolaki kandakaki na ye abikisaki Ninive donc toyeba yango ete nzambe esika tokobombama ye ezali te ntango tozali kosala likambo tozalaka conscient na oyo tozali kosala tozali kosala ntango ozali kosala bisoro nango ekozala ndenge nini bon atako ngai nazali kosala yango nasali na koze yango mais moto amoni nga te mais nzambe amoninga oyo ete esika moko na bombama ye ezali tokombaka vraiment na conscience na biso tomonaka tokota mpenza bozindo wana mbele
tokomaka na niveau oyo pene natalaka boye soki tososolaka makambo ya bombele mabe ezali te pene mabe ezalaka te me ntango mingi tokosalaka nzambe wana alors omoni ete ezali likambo Jonas lelo mpe bajonas ebele mpe bazali so totali ete mingi tozoyoka mpo maloba ya nzambe me moyen totosa yango ezali mingi tozali kose comporte lokola Jonas tozali kose comporte lokola Jonas bolamu tokoki kosala tozokima kosala yango tozali kosala mabe bolamu nzambe alingeli biso tolobi ete bolamu wana yango te banzela oyo nzambe azali kolingela biso tozali kokenda banzela mosusu tozali kokende kotambola banzela oyo ya biso me toyeba ete na nyonso oyo nzambe azali kolingela biso nzambe ayebaka nyonso malamu totosaka oyo nzambe azali kolinga mpona biso e biso tosalaka oyo na lolenge na biso po te biso tokoleka na biso nzambe te tokoleka ye soki moke tokoleka nzambe wana te ezala nini tokoleka nzambe wana te nzambe akotikala kaka likolo biso tokotikala kaka na se donc tokoleka ye te tokoleka ye tokobombama ye mpe na eloko moko te nyonso ezali polele na miso na ye mayele nyonso boyebi nyonso ya mokili oyo ezali kati na ye donc biso epa na nzambe tokomonaka eloko pamba ono apambola liloba oyo apesi biso na kombo na Yesu amen.